Charme na ye protegeaka nga lokola lijombe na couveuse, okomisi nga lokola rescapa naufrage ya Titanic, kolela na ya diama Gisele Umba na nalobe yo mon amour, tele fortifia de mon corps en cas de rechute, alingaka nabondelaka ye lokola bebe ya ye mwa ekila monene apesaki nga ngungi ya suwa ye te o parceke nzoto na ye petepete lokola na malemba kolela na ya diama Gisele Umba nana trouble yo mon amour. Merci. Gisele Umba diama noir. Très chers amis, bonjour, bonsoir. Ça dépend de toi. Air Brotala, Diamant Noir TV, lelo tozana mec d'ici. Oa Congo mondial, donc bo s'abonner mingi mingi ndenge ezalaka. Eh, José Mayele, bongisela biso penza totala edino image panza sango Congo ozalaka toujours wana mpona Diamant Noir. Lelo tozolobela situation actuelle na RDC, problème ya tournée ya président de la République ndenge atambolaki, mais nani akodécortiquer yango? Mec d'ici oyo boyebi, mobundeli mboka ya monene, résistant ya makasi awa na Poto, na France na biso. Tokotuna mec d'ici, bango barésistant bakomi wapi après makambo ya Belgique? Baza wapi? Tokolobela likambo Mike Mukebai, ndenge lelo aza na prison parce que azoloba bakotisi Mike Mukebai na prison. Tokoloba ngo na mec d'ici. Bozala toujours branché et bola. Merci na babone nyonso tu na mokili mobimba, esika nyonso oyo bolandaka Diamant Noir TV, bato ya Bas-Congo, Équateur, partout na RDC, merci na bino. En tout cas, soki oza nouveau sur la chaîne, kobosana te osabonner et activer cloche mpona kozwa banotification ntango to nouvelle vidéo ekoti. Lelo tozali na Congo mondial, mec d'ici. Ndenge ezalaka, ye moko aloba, tozopesa maloba. Botuni na Diamant, mec d'ici aza wapi? Ye yo aza toujours wana. Bosabonner na Congo mondial, bokolanda mec d'ici. Sans plus tarder, bonsoir mec d'ici. Bonsoir Diamant Noir, comment vous allez? Ah, moi je vais bien, et vous alors? Moi je vais pas bien parce que notre Congo il va pas bien, ça va vraiment très mal. Qu'est-ce qui ne va pas bien? Eh oui, vous savez, vous êtes une compatriote. Je suis journaliste et je vous pose. Journaliste, vous êtes journaliste, on n'en dit qu'on vient pas. Hein? Vous êtes journaliste, vous êtes congolaise. Oui, makambo eleka na mboka na yo te, il faut yeba, je crois. Faut yeba, donc notre Congo va mal, très très mal même. Hein? Donc tokodécortiquer yango tout à l'heure là, na kobimisa makambo tu oyo kopesanga mpi nga soki otuni nga question yaka na basous question. Donc voilà, faut bato ebele bazomona nga nazoloba na nga te parce que j'ai donné un petit temps comme ça na observé nanu, peut-être ça peut bien partir. Nous on croyait ça peut bien partir, mais makambo yango eyoke bien te. Yango nayebi soki santé eza bien te, moralement santé na ngai eza bien te, mais physiquement, Dieu, Inch'Allah, Dieu nous donne la force d'aller travailler, de nourrir nos enfants, nos familles et la communauté, quoi, de suivre tout ce qu'il veut. Parce que biso tokana ba Alzheimer te. Tout le monde ba combattre mbele bana ba Alzheimer, ba ebelo balingi te. Donc voilà, donc physiquement je vais bien, mais moralement ça va pas. Et notre pays, ça va mal. Ok, merci. Boyoki mec d'ici ndenge alobi, pays ezokende mabe, mais lelo mpo na analyse na biso tozolobela likambo. Ekendaka nango, nalobi te ke eke mabe mpo na lelo, ekendaka nango mabe, croyant que na un certain moment engo akóma nango bien, mais ezokende nango kaka mabe kaka ti sikoyo. Donc c'est ça qu'on n'arrive pas à comprendre, voilà. Merci. Tolobi boye, lelo tokolobela likambo, makambo ebele, bango bacombattant, barésistant. Nga naza résistant parce que bacombattant bakomi ebele. Combattant mosusu azobundela individualité, combattant mosusu azobunda mpo bapesi ye 300 euro. Ozocomprendre? Bapesi ye 300 euro, akende nini, akende kokumisa mutu moko boye oyo ayene mpo na intérêt ya binemi na biso, aoprotéger. Bapesi ye 300 euro à l'après combattant. Combattant mosusu bao batelema na 12e rue oyo bazocomprendre te, bazobundela nini? Bazobundela sentiment, bazobundela mboka ou bien bazobundela na bacombattant mosusu? Omona combattant abakisi na suka non alire combattant, soki non alire mosusu combattant, omona combattant onga combattant mais taliban. Donc yo oza Congolo, ondimi okoma taliban. Ese bataliban mitu na bango, bataliban oyo bavandaka na République talibanaise, est-ce mitu na bango eyaka bien? Mitu eza bien te, mondimi bapesa yo nkombo ya kizengi, osilo to oza kizengi te. Mec d'ici, tokota mama mboka, zela moke, toli totuna boni Congo Mondial ezomarche ndenge nini? Notre site Congo Mondial, site du peuple, site oyo elobaka makambo buzoba te. Na kati ezalaka neti kaka mpe site na yo. Namona na mwana nga buzoba te. Nga asalaka bapromotion te. Osala pasteur moko boye anga yiba pauvre peuple azosouffrir na pasi, nasala publicité, non. O musicien collabo, bamusicien, baartiste pornographique wana oyo ya Congo, oh non, oh, promotion, ah, promotion ezalaka te. Donc notre site va bien na rythme ya peuple, na rythme ya mboka, parce que moi je suis un résistant, nazobundela intérêt ya mboka, pas individualité. Ntango mosusu balobaka: ah, yo olingaki nini? Fayulu, Fayulu aza mpe politicien. Mpo lelo bokoloba Fayulu, lobi na ntongo mpe akomi ne moto ya Kabila, boloba nini? Bomona baolenga nkoi makambo basala, comprendre. Donc so toke na sens wana, site na ngai ezokende bien, ozo comprendre, ekende bien. Naa na temporisation moke, mais lelo à partir ya émission oyo, bana Congo Mondial, site na bino yango oyo lelo naosala en partenariat na ye moko oyo nabengaka la Jeanne d'Arc, femme de valeur, hein? Gisèle Wumba, diamant noir, véritable diamant noir, diamant noir ya kolanda bakombo ya bato. Namona bamisusu wana kolandalanda kombo na ye, botika, ozo comprendre. Donc na ndenge moko ya bien, site ezokende bien. Abonnez-vous toujours sur Congo Mondial, c'est les Inomec d'ici point TV, ozo comprendre, monde entier. Nayebi ke tous les résistants na bana mvulu. Bato ya Chine balingako mingi, babengaka trop bato ya Chine. Bato ya Chine balingaka nga mingi, nga mpe nalingaka bango mingi, parce que ce sont des Congolais. Ils parlent là-bas parce que situation ya mboka eza bien te. Mais so tomoni nde Bachinois bazobeta, baobeta Bacongolais kuna, epesaka mawa. Yango nga mpe nalingaka bango tu mpo nabundelaka bango. Mais ya quelques individus oyo lokoso, bon, napesaka bango mpe faute te, parce que nzala oyo baplanta na motu ya mboka oyo bakendaka koyamba motu oyo, tata oyo. Mende. Oyo tata oyo abelaka malade ya diabète wana, Mende, tata wana ya mondoki wana. Mpo nga na kotika kofinga bango te, moko bakokanga bango. On demande la justice à tous ces individus, hein, qui ont fait que le Congo lelo tozala tosila valeur na monde nde toza boye. Eza bato wana, batakanambe, batakanambe wana nyonso tout. Donc wana nayebisaki frère na biso Félix Tshisekedi, nayebisaki Félix Tshisekedi aza président te, aza président nommé, il faut rien. Donc ndenge aza wana, mokolo oyo nga na introduction, introduction kaka ya pamba, ntango introduction nde nasiliki, bota tokóma na katikati. Donc mokolo akóma président, soki alingaka président d'une manière d'une autre, na ndenge alokuta, ekokoma nango mpe ya solo. Me akanga Kabila, akangi na bato wana nyonso, jour nga na kondima ye ke aza président. Ata ye wapi, aye en Europe, moko akoya na France, toza nsima ya barésistant, toza nsima barésistant, tokobamba mabanga. Bataliban bino lokola so baka, soki bataliban bokumisa Félix Tshisekedi, azo comprendre, parce que eza ndenge na bino balokoso, bacombattant, ozobenga bacombattant ya lokoso. Yo combattant su te. Nga naza combattant d'une manière d'une autre, je suis un résistant, comprendre. Nandimaka lokuta te, ozo comprendre. Donc naa na bandeko na ngai baza ebele, tovivaka na bango, bavie na biso bajijika, na bavie na biso bamasa na ngai Joel Jojo Mayele, toza na bango bambosi, tozalaka na bango na poto. Bayebi ke garçon wana alingaka lokuta te. Soki oye na lokuta, esimba nango te. Yango monaka neti vie na ngai na Gisèle. Ngai ndenge olobaki introduction, en tout cas na privé yo te, na ocapte kaka te, na privé ka parole nga moko. En tout cas to évoluer, nakoyebisa yo pourquoi nalobi bon, parce que Bacongolais tocomprendre lisusu te, ozo comprendre. Omona un groupe d'individus comme ça, bavoyu mo bamelaka diamba, nde namoni bavoyu mo bamelaka diamba. Nazoloba mpo bakendanga pai te na mboka to na mboka loi oye na ba n'importe quoi, oloba so bandenge nini ye bango. Je vais te poursuivre, je te poursuis en justice. Moi je porte plainte, hein? Naportaka plainte facilement. Et puis bato baportanga plainte oyo bakende na ndenge kosalanga kanai bosuka ebele maka yaka manga lokoso mbo. Namoni bato mosusu na Bruxelles kuna na o nga na kolo matonge, naza boye, misiki ekozonga. Yo ozongisa misiki wapi? Na bato yango bango ozongisa misiki, babaya na makambo wana esila. Misiki nini ozolinga ozongisa? Voilà. Merci mec d'ici. Tolingi tolobela liboso likambo ya bino barésistant. Tomonaki bino na Belgique, tomonaki boboyaki koya ya président de la République na RDC. Mais ntango nasisa question mongo, répondre nga. Ntango aye, tomoni nde bosalaki, mais suivi nango Félix Tshisekedi malobi. Te, faut loba bien. Président ayaki, Kabila ayaki wana. Kabila, yo so mona Kabila wana, Kanambe banakaki na pouvoir ti mpe aza na pouvoir ya kobatama elilingi ya pamba ti lelo. Yebisanga, est ce que Kabila sa ya deja ata na France ayaka te? Le président actuel oyo ezali Félix Tshisekedi. Le président actuel, c'était Martin Fayulu. Le président qui a été élu démocratiquement par le peuple, c'était qui? C'était Martin Fayulu. Tozoloba makambo Martin Fayulu, toloba ye aza président te. Faut olobaka bien. Au moins likambo, ntango eza likambo ya vérité, faut oloba vérité. Vous avez vu le président nommé, intitulé individu de l'individu de cet individu Tshilombo, qui est venu là-bas, représentant ya Kabila, ministre des affaires étrangères. Mais mec d'ici, yo kala te namonaka yo olobaki na biso ke okomi tshisekediste. Ngai moko na yamba na émission, olobi nakomi. Kombo Tshisekedi eza Tshilombo. Est-ce nga alobi na tshilombiste? Naza tshilombiste te, naza tshisekediste, naza tshisekediste. Donc nazali UDPS oyo ya papa Tshisekedi na baliau na bapapa, bapapa wana nyonso. Nga naza UDPS wana, ocomprendre? Mpo UDPS eza parti ya mboka na biso, ozo comprendre? Eza parti ya mboka na biso. Donc voilà, naza tshisekediste, etieniste soki olingi. Mais na lokuta oyo Tshilombo azosala, naza tshilombiste te. Et puis aza président ya bacongolais te. Ntango bozoloba makambo, faut bolobaka normal. Donc ye azali président des talibans, aza mpe président ya Kasai te, ya Kasai occidental, oriental te. Azali président ya banani? Ya bataliban. Bato bazokumisa ye mpo na mbongo, bato baolanda ye mpo bazwa baposte ebele, mpe bazwi baposte yango te. Ozo comprendre? Donc ntango ayaki na Bruxelles, ngai mona ayaki na nga te. Napesi nga bapatriote mbote, en tout cas barésistant, Boketi wa Yambo, eso bakomba, bienvenu bambale, bazoro bilele, comprendre? Eh, ba namonaki ba Ramses Nekongo, en tout cas balaki ebele, ba Patrick, Patrick Fonja. Patrick Fonja, napesi yo mbote place ozali. Namonaki bango balaki wana, bato ebele balaki wana, en tout cas bamama Magali Lomama. Donc bato ebele nde balaki wana. Bakontinue mosala, bakontinue mosala, bakontinue mosala. Biso mpe tokote. Ngai nazalaki te parce que j'étais quelque part dans un coin du monde, comprendre? Nakende na coin du monde na tozobunda kaka, ozomona, tozobunda kaka. Félix Tshisekedi wana, tokotika ye te. Tia kodépose, faut atika makambo aolinga asala lokuta. Lelo objectif na bino barésistant eza mpena nini? Objectif na biso, toloba eboye: l'individu, les faussaires, mais c'est 15 Bizimungu, ozo comprendre? Félix soi-disant Tshivube. Donc ndenge aza wana na minute oyo, aoyeba mpena biso baselesi. Omona, aoloba te, nakosopa lelo. So osili te, ya koluka nga suna, aza na ebele ya koloba. Ah ben oui, ebo bino bomoni teke babéret rouge, bato ya PPRD. Tomoni frère na biso moko wana atanonsa mpe na poto, akoma nde moto akanambe. Bon, nga mpe natanga bakoma pamba te. Alobaki na ye pouvoir, pouvoir wana oyo Kanambe azwaka, bazwaka yango na makila. Donc kokanisa te bapesi yango na pete. Elingi oloba tout, elobi tout, elobi ke ndongo oza wana, pouvoir wana, biso moto opesi yo yango. So osali keba te, tokozwa yango mpe na makila. C'est ça. Yo mona te, président de la République oyo bino ozobenga, oyo bozoconfondre kaka président de la République. Bongo mosubiso peti oyo nani oyo ayembaka, oyo alobaka, alobaka so mpe ayembaka so mpe alobaka, nayebi te soki Fambringanzi, soki Fambringanzi, comme Fambringanzi mise bongo bandenge bamise pornographique wana ayembaki, soki elilingi ya pamba enga oluki na peti wana baproblème. Saisai aye awa, alobi nini? Non, président eza Tshivube. Donc bango to balokoso. Omoni ayaki kota Kanambe minute moka, amoni Félix, ah, nga koma su bakaneli ye kuna, kende kuna. Mais nga mpe nalukaka ye ala poto saisai wana, mpo bato wana bacontribue na malheur ya peuple congolais, acontribue na lokoso na ye ya peuple. Ozo comprendre? Balukaka ye kuna. Omoni makambo Milembwe, comme nena Minembwe, Minembwe soki nani, Milimbu eza ville. Te, mutu moko ya Kabila boye, zobazoba wana, bakombo nango nanga sentir yango te. Biso toyeba nde nini makambo Mec d'ici azoloba. Alobi na bango, namoni na Shadari bakaneli ye 5 ans. So akiti, bakokange mbamo prison. Mpo na nini? Aloba ye ke non, est ce que bino boye so kote mosusu aza collabo, mais alobi quand même vérité. Abi soki Félix Tshisekedi asali mobulu bi, asali makambo moko ya mabe, soit disant ndenge balobaka aza président, bakefunde na 12e ripa na bango. Ebo sikoyo Martin Fayulu mpe so asali mobulu, soki azalaki président, bakefunda ye wapi? Bakefunde na Njili mpa na bango. Abon sikoyo Kanambe, Kanambe so asali mobulu, bokefunde na ye wapi? Donc elilingi ya pamba, bisika auta eyebana te ti lelo mpa na bango nde yaka mpena. Omoni awa mpa bagisele nde yokende ekini, tala mpa bagisele yango. Mpa bakanambe eyalaka te, ata mpa bakamere eyaka wapi? Kamere, mais c'est voleur de 15 millions, eh? Ah, bauti kokanga honorable, son excellence honorable Mike Mukebai, que j'aime beaucoup. Ah, bauti kokanga ye, hein, Gisèle yesa bokangeli moto mpo moto alobi ke moto ayibi. Songo alobi ke Gisèle, yo oyibi voiture wana otambolaka nango, ese faut kanga ngai? Mais faut bosala baenquête, bolanda si c'est vrai. Bokanga na moto oyo botie ndenge eyalaka soupçon na vraie justice, mpo omoni mboka na biso wana, cour constitutionnelle ya lokuta, justice ya lokuta, défense ya lokuta, nini nini, tokolobela mambo ebele. Ozo comprendre? Sikoyo nde baza lokuta bongo, bokekanga honorable, son excellence honorable Mike Mukebai mpo azolobela peuple. Bokekanga ye pone mpo azoloba makambo ya 15 millions. Mais bokanga Kamere nanu. 15 millions eza ebele. Oyebi 15 millions wana ekotonga be combien d'école, ekoki kotonga combien d'hôpitaux, ekoki kotonga combien de nzela, ekoki koma combien de cité? So moto ayibi 15 millions, quand même bokanga ye nanu, bolanda baenquête. Soki eza c'est vrai ye moto ayibaki, après bolibérer ye. Mais le monsieur, il a volé le 15 millions, l'argent de l'État, l'argent ya peuple. Oyibi yango mpo vai na yo ese 15 millions bazomona yango te. Auti osomela Amida, buti kosomela nini, asomeli ndako na États-Unis. Sikoyo Mike Mukebai na bahonorable Daniel Safu yalaka yala ntimbaka ntimba fimbu, nazalaka nsima na bango bato wana. Allez, Daniel Safu, ozo comprendre, bunda bitumba. Mike Mukebai, toyebi. Mike Mukebai, okozala na libération totale. Mike Mukebai, on va te libérer, nous tous. Napesi bino 48 heures, sote bano okufa lokola banzinzi. Faut bimisa Mike Mukebai, babimisa Mike Mukebai wana. Asali bango nini? Asali nini? Ozo comprendre? Moto ayibi 15 millions, ayibi yango ezomonana te, sans preuve na l'état. Donc c'est que état de droit wana oyo tozoyoka, état de droit. État de droit, nalobi, quand vous avez pas le gouvernement dans votre pays, vous croyez que vous allez pratiquer, vous allez appliquer l'état de droit? Il n'y a pas l'état de, l'état de droit. L'état de droit là, c'est on est un gouvernement te, baza nango ya bande de mafieux et les gens qui ont foutu le Congo, qui ont foutu la RDC depuis 18 ans. Ils ont mis tout le peuple à genoux, ils ont tué, ils ont fait tout ce qu'ils voulaient faire, basali nyonso. Mais sikoyo bato yango kaka yo ntongo mpoza ozongisi bato wana, quelle politique wana? Eza soki politique te wana, ekomi coopération échec, ekomi coopération babengaka mayebo. Donc yo ozotalaka libumu na yo, mwasi na yo, et puis ntango bozobenga moto ya ndenge wana président Tshisekedi, aza président te. Na kati ya ndako nde batiela ye pion. Oyebi pion na ye, Denise Niankeru wana, soki Niankeru, Niankeru aza Niankeru, c'est une Rwandaise. Donc pion liboso na mibale na kati ya mosala, piège elandi yo ti na mosala ozosala na bureau na yo, soi disant bureau asalaka. Batie na Kamere. Kamere wana ayibi. Sikoyo Kamere aza Rwandais, aza Rwandais 100. Kamere to batie wana, yebisanga mosala nini? Directeur ya cabinet na ya cabinet ayibi 15 millions. Tala, omaka mosusu tolaka neti bazoba te. Omoni bato mosusu bazokumisaka na bozoba bongo na bango eza bamwano. Ozo comprendre, ndeko na ngai? Yo oza mokonzi na ngai na mosala, oya mokonzi na ngai na mosala. Pese moko batia wana, totalaka makambo bu pese ebungi ndenge pese ebungi. Yebisa ngai, so pese wana ebungi, bamona ngai na ngai nalandi yo. Pese ebungi, yo mutu faut tuna ngai, yo mutu faut tuna ngai. Otuni nga pese ke wapi? Yo otuni nga te, est ce que yo oza complice? Ozo comprendre? Donc 15 millions, bobimisa Mike Mukebai, pasa to bavérité na kati. Nazosenga na badéputé nyonso, bino moto bokomi badéputé provincial na badéputé national, ntango bozosiéger na kati ya parlement, pourquoi vous ne parlez pas l'histoire, lisolo ya ces 15 millions? Ntango bato oyo mosusu oyo collabo oyo bandaki koya, ayaka swa te. Eliezer ayaka swa te. Eliezer, c'est un collabo tout fait. Ayaka swa te. Eliezer ayawa oroki eloba makambo papier moko boye. Natalaki motion na ye mo boye, nabi mais ça, c'est pas un député, ça, hein? Un flatteur, moyibi, aza collabo tout fait. Ozo comprendre? Donc batika makambo pamba. Félix Tshisekedi aza président te, aza mpe président mutu te, aza président bacongolais te, aza président ya bataliban. Awa na oloba ngo clair, nga moto akendanga pa eza te. Omeki kosimba, omona nde bokanelaka kana o nga bokanelaka bato, bomekaka kokanela. Et puis tozopesa alerte. Alerte topesa do eza biso tobimisa cité. Tobimisa bamasa na biso ya bandibu, tobimisa bamasa na biso ya bacapverdien, tobimisa bamasa tu ya bekolo tout, parce que nous, nous, on est les mecs d'ici. On est né ici, on défend notre pays. Il y a personne oyo akopekisa moto adéfendre mboka na ye te. So toza d'accord te, toza d'accord te. Moto ameka osimba Boketu, moto ameka osimba commandant Eso, tosilaka na bino. Bokoma baya kobatama na bandako. Oyo bitumba oyo biso tobundaka eza juste mpe noble. Ya makambo ya lokuta te, ya makambo ya vérité. So ozalaki ya lokuta, bato ya lokuta komona bango te. Tuna na baquestion na yo mosusu mpo na yo silika trop, comprendre ti nga naka na colère. Mona ata mosusu na no menace mpe yo, mais osalinga eloko te. Merci. Wana bocomprendre que eza mec d'ici amenace na Diamant Noir en tout cas, mais azalaka moto ya liboso. So olobi bamabe ya Diamant Noir, ye moto akoyamba ngo. Ouais, parce que oza Jeanne d'Arc. Merci, mec d'ici. Mais mec d'ici, tolingi totuna likambo oyo tomoni. Malgré yo olobi ke aza président te, mais tozomona tournée oyo azosala. Azalaki na Europe, lelo akomi na Amérique. Alobi ke azoluka basolution toujours mpona Congo. Réaction na Problème ezali, tourner, c'est rien. Tu peux faire aussi des tournées touristiques. Okosala no batournée touristique na mboka nini? Omona yo wa président de la République mozo voyager na avion ya Air Rwandair, et la personne qui n'est plus président, qui n'est plus au pouvoir, soi-disant Kanambe alias Joseph Kabila, azo voyager na avion ya Air Congo, hein? Mais comment expliquer ça? Donc Kanambe akei na baobsèque ya Robert Mugabe. Akomi kuna, ayaki, bayambi ye, babengi le président honoraire, le président aux obsèques de Robert Mugabe, hein? Bon, wana na minute wana ye akufi, mais yo mpe ye so aza président mboka, akoki akende korendre mpe hommage na père de la démocratie ya Zimbabwe. Barelation toboyi te. Motu aloba ata ye makambo azoloba, ayebi te, bazalaka kaka na baraison. Ozo comprendre? Yo ozosala batournée, est ce que eza important makambo oyo osala batournée? Oyebi na bia ye na Belgique, boyebi makambo ya kosala na Belgique. Nga nayebi yango parce que je suis informé. Eya na bato bazalaka na ye mosusu ya kati wana, bazoloba baobaye mabe. Aye kosenga balever sanction internationale oyo bapesa bato ya Kanambe. Donc bato wana baboma barosi Mukendi Chimanga, bathérèse Kapangala, balik Kulula, baarma Tungulu, bapasteur nani, comme nani, nabosani bakombo, nani, Shebe, Floribert Shebe, Fidèle Bazana, bato baboma bato, bakufa ebele, baCédric Nyanza, bato ebele bakufa, baHussein, comprendre, na bato mosusu toyebi te. Bamort wana nyonso bakufa na baminembwe, bacharnier ya Maluku, babiloko wana, basasina nyonso tosalama. Ya ye kosengela bato wana ya Kanama, ya koloba na balever sanction wana, balongola yango, batika calme. Oh, moi, je fouine pas dans le passé. Donc bakongola bosana passé na ba. Donc nga moto aye kobomela nga Diamant Noir, atake sere na nga babomi ye. Ale, moto wana nga namoni na nzela, nakoma osepela na ye, naosepela. Donc bana Diamant Noir baosepela na ngai. Ale, yo sikoyo eloko ozoka kosenga yango wana. Deuxièmement, ayaki na Bruxelles awa, aye mpo bakutani na roi. Aucun contrat a été signé. Bacontrat to eza te. Mutu azodécider na biloko ye azoka etambolela wana eza Kanambe. Ese eza normal? Yo oza président ya wapi, ya mboka nini, président nini na monde bomona ya ndenge wana? Aye aya kosala coopération, accord ya coopération militaire, aya kosala accord ya coopération militaire. Ministre ya Défense Kanamba boyaya, Kanamba abe kokende te. C'est-à-dire, il faut comprendre déjà des choses. Alors, au départ, c'est quoi? Baministère nyonso boza nango, bango baza so na 12 ya pamba. Kanamba na 43 ministères: intérieur, finance, défense, hein? Bino boyaka so na agriculture, na enseignement primaire et secondaire. Otikali kokosa bato kuna, classe ekozala ofele, eh, la gratuité scolaire. Yebisanga gratuité scolaire. Mais ngai nayambaki bato ya UDPS, balobi ke totala ti na fin du mois oyo. Makambo ya bakobanda kofuta, eza na sisa question, bakobanda kofuta baenseignant 250 $. Kofuta baenseignant 250 $, je crois à mon intelligence, parce que je suis pas con, je suis pas con, j'étais sur les bancs de l'école. Avant ya kosala ndako etelema na matolo likolo, babanda na fondation, babanda na fondation, babanda nano na creuser, babengaka no creusage. Bocreuser place bokotia fondation, après bono otelemisa ndako. Boyebisa ngai, yo Il fallait ofuta na baenseignant mpo bazala na bonne foi na volonté ya kosala mosala. Yo olobi liboso classe ofele, nsima okofuta baenseignant. Mais arrêtez de prendre des gens pour les cons. Akozala aza popi, oyebi bapopi, oyebi popi, bapopi babana oyo bazalaka batrisonomie, aza ndenge wana, batrisonomie, aza trisonomie. Ozo comprendre? Parce que makambo azoloba na oyo ye azosala, ça. Et puis remarquez bien ce que vous appelez président, il n'est pas président, parce que so aza na Congo azalaka calme, alobaka te. Nabimaka libanda, tala bilwalwa, bikwakola kwakula, makambo akuta oloba na, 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 na nini okuna moto ebaluki lisu, ye akozala à l'aise te. Tous les Yuda, Bayuda nyonso oyo batekaka Jésus, bayuda nyonso batekaka tata, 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 tata Nswadifiki Mbangu, Bayuda nyonso batekaka mama Kipa Vita, bakopeye yango. Ye akopeye yango, aza na fardeau azomema na motu na ye. Et puis faut yeba yango, pa ya peuple oza na problème wana, bagroupe, une groupuscule moko ya bato moko bazobenga soko bataliba, likolo ya lokoso, likolo ya mbongo, baluka baposte. Yoka nde bazoluka nini? Baluka na bango baposte misusu. Omwana ninga akende kina organise ya marche, ah, allez marche, totambula, allez Félix président. Ntango akoma kuna, so azwi eloko te, mbango azongi awa. Mais yo ozongi lisu nini? Misusu abelaka na diabète ekota ye na nzoto, mais asigne kaka ekoma ata kapita wenze, bakapita wenze. Gimisho akomi kapita wenze, oyoki te? Kapita ya wenze, donc chef place. Mama oyo akufaka, mama Rose oyo zowo ebetaka masasi, babomelaka ye kuna. Yoke place wana, mais mpo baboma yo te, bakoboma yo. Donc biso tokendaka na mboka wana, tokende na mboka wana, Gisele, tokende pe faut bayamba biso lokola banoble na okende bien. Et puis ngai nakendaka te, na okende na mboka te mpo nakeluka place. Biso tobundaka bitumba ya solo, nabundaka bitumba oyo eza noble. Moto alokuta na okotela te, nakumisa mpe te makambo ya lokuta. Balobaka oyo politique, moi je discute pas la politique. Oyo politique etambolaka bongo te, politique etambolaka faut kosaka. Moi je suis pas un politicien, moi je suis un artiste engagé et résistant. Donc moi je défends que la vérité. Quand il n'y a pas la vérité dans mon chemin, wana batourne na oyo wana azosala ya batourne touristique wana, eza badistraction, ce sont des distractions, c'est pas ça. Nous, on combattait pas pour protéger les assassins qui ont tué tous les peuples, qui ont mis tous les peuples à genoux, oyo bazo batache kaka toujours na pouvoir. Biso toya komba na biso ezalaki te mpo toya kolimbisa bango. Komba na biso ezalaki te, toya biso yaki te komba na biso mpo toya kokóma bapartenaire na basassin na bandoki. Komba na biso yaki komba te mpona toya kochange président, mais komba na biso tonda kobunda ti lelo ezali komba oyo ya occupa, tochasse occupation. On est toujours occupé dans ce pays, voilà. Ok, merci mec d'ici. Yo moko opesi nga mpena question, likambo ya voilà. Occupation, ndenge olobi ke pays eza toujours occupé, occupé. Mais bino barésistant, lokola bozo résister, pourquoi pas lelo bafungoli nzela, babi tout le monde akende na Congo, ake kosala likambo nyonso alingi? Olobi ke bandeko mosusu bakiti, pourquoi pas yo mec d'ici, ndenge olobelaka mboka, okende obunda kuna na Congo sur place? Mama, makambo ya kokebunda sur place ose ebandaki na kala. Mike Mokebai abundelaka sur place, bakangi ye pwani mpo alobi vérité, mpo alobi yokati bato wana oyo azoninga bapartenaire, bato oyo azoninga protéger. Est-ce bato wana ayebi te basala mabe? Ye moko moto wana azolobaka ye Tshilombo wana Tshivube, mais c'est 15. Ale bana mboka, kombo na 15 Tshivube, donc trisonomie. Nazoloba ngo, moto akendanga pa eza te, omeki na nzela, tosilaka na yo ti boya kuna. Bana baplainte ebele, bacasier judiciaire na bino to ebeba. Ozo comprendre nga? Casier judiciaire nango eza bien, natumbolaka motu te, nazo défendre droit na nga. Donc toujours vierge. Eza vierge. Donc bino soki ozo défend ton droit, ngai azoloba makambo contre peuple, mpo ngai naka fanatique ya bapoliticien te. Nalobi yango bien. Ah, Martin Fayulu, quand je le défends, je défends Martin Fayulu parce que aza vérité, ye moto azwaka. Mais soki comme na individualité en tant que politicien, na odéfendre na ngai ye te. Ozo comprendre? Donc bino lokola boponi mutu mo ozomona lokuta na ye te na bandako na bino, so boteyaka bana na bino mpe lokuta kaka. Donc mwana so aye kokosa yo, ndima, parce que ozosoutenir non lokuta ya monene ya mboka. Ebongo na kati ya ndako osoutenir, faut soutenir lokuta. Mwana soki azwi zemi, bobetaka bana na bino te, parce que vous êtes des lâches, vous faites la honte, vous êtes en train de nous faire la honte, vous. Donc vous n'êtes pas des responsables, voilà. Moi je défends pas l'individualité, je défends le peuple, je défends la nation. C'est là. Donc nga lokola naoloba vérité, yo taliba moko bolingo otelemisa nga, oloba na nga. Et puis yo soki so na lokoso na yo. Oyebi santé na yo ndenge oza. Nakosimbo te na respect na yo ya kivie. Na respect na ya kivie nakofinga yo te, nafingi yo mpe te. Mais nazokebisa yo. Ngai nasala bato mabe te. J'ai entendu, il y a des gens qui m'ont appelé et puis j'ai vérifié ça. Quand tu fais tes émissions ya lokuta, ya kokumisaka mabumu, libumu lokoso, est-ce mwasi oyo obengisa na poto, est-ce mwasi oyo obengisa na poto ntango akima, ngai nakimisa ye? Je vais pas hésiter. Bengai na privé mec d'ici. So na bengai na privé azozwa te. Yango nazoyebi biso sikoyo sikoyo. Eza na mutu mosusu na kolobela akeba aza collabo mais so naloba kombo no c'est grave. Ozobeli bato mosusu bakombo na bango te, nalobi kaka yo. Eya na individu moko so alobaki na ngai, akomeli ngai na Facebook oyo, tokokutana, tokokutana, kosala rien. Ngai na signataire na osigne yo mpenza, omona bana signe na oconcentre yo mpenza. Bimi na sujet biso mpenza kala mingi te, toko ndenge ezalaka. Mais tomoni déclaration oyo président asalaki wana, mec d'ici. Ah, président wapi? Voilà, mec d'ici tomoni, mec d'ici, natuna question. Wana président te, c'est question. C'est un aventurier. Ye mo ayebisa bino ke Kabila Kanambe so botiki ye mbula lisu na aza ndenge na pouvoir. Kanambe aza na pouvoir anakinga kati, ozo comprendre, il dirige tout. Ye aza elilingi ya pamba, épave. Tomonaki ye, voilà, tomonaki ye alekaki badéclaration oyo asalaki ntango alekaki na TV5. Bajournaliste mosusu batuni ye, alobi par rapport ya Martin Fayulu, asali baincitation ya la haine. Martin Fayulu bareplikaki, tomoni yango eleki mpe na réseaux sociaux, balobi ke ezalaki bongo te. Ye alobi bien ke ye abimaki, ayaki na bapreuve na Cour constitutionnelle, abimisaki bapreuve ke ye azalaki gagnant, mais bamartin Fayulu badémentir yango. Ye azalaki gagnant. Bon, sikoyo ye soki azalaki gagnant, bon, bango na bapartenaire na bo bawelaka ni lokola ye azalaki gagnant. Bato oyo yo mona te, Cour constitutionnelle oyo kana oyo Kanamba atia na pouvoir, yo mona te balongolaka bajuge wana nyonso, bamagistrat na nyonso tu na Cour constitutionnelle. Kanamba atiaka ya ye. Bana yebisanga banani moto banani clamaka élection eza Cour constitutionnelle. Siko Cour constitutionnelle wana, nani atia bango na place? Kanambe. Kanambe. Et les accords, ils ont signé. Est-ce que pour être gagnant ou élu par le peuple, il faut signer les accords? Il faut signer les accords. Hein? La personne. Qui a preuve, alobi alakisa ba preuve na ye na cour. Quelle preuve? Quelle preuve? Balakisa ngo te preuve. Bota ba bazo récolter ba voix. Poni babangaka. Abangaka ni. Tala, toi bana mike te. Qui nous a dit que le changement d'aujourd'hui s'appelle Martin Fayulu? C'est pas lui? Candidat unique de l'opposition. C'était pas Martin Fayulu. C'est lui qui nous a dit que non, le changement d'aujourd'hui au Congo, il s'appelle Martin Fayulu. C'était lui. Le coup moto trisonomie. Si vous mais c'est 15%. Et puis, Gisèle, Wumba, nayebisi yo, et puis, tant azobaka ana bapreuve nini, toyebi yango ke yakende magui yango mde circulaka na mboka wana. Mike Mukebayi bakangi, alobi vérité, esi asali nini? Abomi moto. Bon, sikoyo yo olobi ke yo ozwaki, yo moto ogaki, oyaki gagnant. Bon, soki oza gagnant, pourquoi yo oza gagnant, bato babomi mboka? Deja totelemaka na likambo wana. Bato babomi mboka, babomi baexpert ya ONU, babomi, basali bacharnier, fausse commune ebele, beni koboma boye na boye boye. Yo moko olobi soki bato yango oprotege bango, ese eza na sens? Moto wana eske aza normal? Ah, normal te. Ntango batunaki ye, ye alobiki ali kofini lisusu na nsima te, parce que aza na makambo ebele ya kosala mpona liboso, mpona zela, mpona changement ya RDC, mpona futur ya RDC. Changement ya RDC kosalama soki fo bakanga bato oyo tu bato bakomettre bambeba ndenge na ntango Mobutu. Ntango Mobutu akimaka, bawana movoisi basali nini? Bakimaka, bakimaka te. Bon, yo ozwi régime sika, mais il faut appliquer la justice, état de droit oyo balobaka, état de droit, mais fais-le, appliquez-le, état de droit. Donc état de droit ekomi ke non, okipe bato babomi bandeko na yo te na nsima. Sur longtemps ye moko aloba yango, Kabila il doit rentrer. Mais papa Tshisekedi, son père, il, le défunt Tshisekedi, mes respects, alobaka yango abi ke non, voilà, partout où je passe, hein, dans l'Afrique, partout, il me demande toujours de foutre ces connards-là, ces petits Rwandais-là chez eux, sa place n'est pas ici. Ye mpe ye moko alobaka yango ke ah, nazobundela bino bapolisier mo bango bamenace ye. Ya na film, bafilm eyali nga tala osala émission na kolakisa bapreuve tout. Alobaka ke tala nga so na ndimi, nalobi na ndima na nga baproposition Kabila. Kabila alobaka na ngai nasala, nakoma na ngai ata premier ministre, naosala yango, nazobundela bino. Yango nasali yango ke yango nasali yango lelo. Azwaka wapi baproposition na baaccord? Moto etie baaccord yango mpe ezosimba te. Soki azwaki ya solo, yebisa ngai régime nini bomona na mokili elongo esali bato mabe bakei ale sikoyo batikali bazwi 43 ministère, bazwi lisusu Ntambwe Mwamba, un grand rebelle, batie na tête ya Sénat, badéputé nyonso ya bango. Yebisanga soki moyi. Donc oyo azosala eza politique te. Bachèque oyo bandaka kobeta ezoleka ye na motu. Yango wana ozomona ke aana président te, azwaka te. Martin Fayulu aza vérité, sala babiloko mo ya ene te, ocomprendre? Ye nde moto abotelemela ye. Bacongolais, aza lokuta Félix Tshisekedi wana. Merci. Azosala cope na ye, voilà. Ok, tomoni mpo tokóma na biso na suka. En tout cas, ekozala question ya suka. Waw, oza solo mamba oloba. Tomoni déclaration mpe ya côté ya Lamuka, na presse ya Lamuka. Martin Fayulu barépliquer na likambo oyo ye alobaki. Bango balobi bien ke Martin Fayulu agagnaki. Makambo nyonso oyo ye alobi eza lokuta. Donc tension wana oyo ezosalama na politique entre Lamuka, nasisa question te, tension oyo eza entre Lamuka na président de la République, malobi. Président de la République eza Kanambe. Kanambe ye mutu aza président de la République. Nga kuna bengaki président de la République te, représentant des occupants au Congo. Ye mutu azodirige ti lelo wana lilingi ya pamba. Arrêtez de l'appeler président, c'est pas un président, ça c'est un président de merde là. Ça c'est un président de quoi? Ya libumu munene wana, mabundi ya nango wana. Mwana oke classe, batuni mwana président ya RDC, oyebisa aza nani? Nani? Nga, d'après nga, président RDC yaki Mzee de Laurent Désiré Kabila. Mwana oza zéro na classe. Azwa zéro, boya boya ya solo, ya solo. Tata président te, président okosa na bana classe yango. Zongako mpona na programme enseignement primaire, secondaire, il faut balonga ministre Willy Makonga. Willy Makonga qui est ministre des affaires primaires et secondaires, ministre Willy Makonga, qu'est-ce qu'il vient de dire? Alobi to aider président oyo, soi-disant président. Alobi yango, napesa ba exemple mpo oyebaka oti kobenge président Willy Makonga, ministre ya affaire ya nini, ya nini, ya enseignement primaire et secondaire. Abi il faut l'aider, le président, il a commis une erreur, je sais pas, il faut l'aider. Donc mental. Gratuité. Gratuité, gratuité scolaire eza lokuta. Babi il faut bafuta. Et puis baécole catholique, balobi ke bango makambo wana eza te. Baécole privé mpe babi eza te. École ni oyo asalaki, école ni oyo tata na bango atongaki, oyo papa Tshisekedi atika école Malula kuta atika mo école Masamba, atika mo école. Bon, école Tshisekedi ezalaka wapi oyo ya kotangisa fu? Aluka akota, akende na Kasai. Au jour d'aujourd'hui, il y a 10 000, 10 000 Kasaïens, 10 millions, c'est de 10 000, je ne sais pas, qui sont à l'extérieur du pays. Baza na Angola. Hein? Makambo ndenge wana esalama na mboka na yo, oza président, okotela ta peuple te. Bakoboma xénophobie euti koleka na nini, na Afrique du Sud. Tomoni président ya nigérien atelemaki, alobi mpo na peuple na ye, atindi avion babimisa baressortissant, ebimisi baressortissant. Bon, yo yo oza président, xénophobie, bakoboma bandeko na biso bacongolais, otindi ata avion te. Kaka ozoya no na Belgique, ongozongola mapapu na matongi obie ndeni. Xénophobie oyo esalami na Afrique du Sud, tomoni ke balobi baministre mosusu bakokita kuna sur place mpo bakende kotala situation. Quand le président de Nigeria, il a parlé, est-ce que c'était un ministre qui a parlé? Papa mokonzi ya ekolo oyo, les garants de la nation, le commandant suprême, c'est lui qui prend toutes les décisions. Kanambe wana obenge partenaire, Kanambe oyo azobenga alias Kabila, azobenga partenaire, ye moko tokufa ya ndenge na ndenge partout, apesa ata message moko ya hommage te. Ye nde bazodirige, aya kopesa yango. C'est un aventurier, c'est un aventurier. Il n'est pas président. Nga nakokendanga Congo te toujours. Congo ebonga na ok, Congo, Congo soki ebongi ate batie mutu moko aza quand même ata mwana souci ya peuple wana, ata batie yo Gisele, nake na ngai. Ngai na okende te lokola batia tumba wana, baimbécile wa, baindividu homo sapiens. Lui, il souffre, je crois, il souffre de Alzheimer avancé, parce que yoka abandi ofinga nde soki bato na bango. Il souffre de Alzheimer avancé, ozo comprendre? Vous, vous, êtes, vous, vous parlez que je suis un président. Willy Makonga alobi to aider mutu eza bien te. Et puis nauta koyeba biso, il y a même pas une heure, soki 20 minutes awa, ke les gens, les bérets rouges, baadepte ya Kanambe, ya PPRD, baloba nini? Balobi ke pouvoir bango bazwaka ngo na makila. C'est aujourd'hui qu'il reconnaît que baboma ye Mzee, yango bazwa pouvoir. Na ba occupants basangana. Ozo comprendre? Balobi na Felix yo, yo kutu ozwaka te. Est-ce que eza Martin Fayulu mutu alobaki yango? Ba partenaire na bango. Ba bozwaka te, botala yango te. Ba film yo oza journaliste, otala yango te. Botala ba bozwaka na yo te. Eleki wana, moi à ma connaissance, à ma connaissance politique, je crois, je sais que je ne suis pas un politicien, je suis un résistant, mais na connaissance ya politique, on a landara buzoba na bango wana. Le premier ministre, soi-disant premier ministre de mafieux, il n'est pas premier ministre. Aya nega mafieux moko su, grand mafieux batie wana ayiba na ye. Ozo comprendre? Donc mafieux wana batie wana, nga nayebi ke ezalaka choix ya premier ministre et genre, pardon, ezalaka choix ya président de la République pour nommer un premier ministre qui va former son gouvernement. Comme on a vu ici en France, tant Macron va élire ye démocratiquement par le peuple, a nommé nani, Philippe Edouard. Philippe Edouard, il était même dans les taxis. Azalaki quelque part, azoleka mbango, babenge non, Philippe Edouard, banommé premier ministre. Nde aye kosala ba ayesala gouvernement na ye. Mais sikoyo yo premier ministre na yo, bango mo elaka na Congo ko on dirait kindoki. Donc yo oza président, oza président, bataliba baloba président na biso baluba kutu te, parce que c'est pas tous les Baluba qui sont cons. Il y a qu'un groupuscule, ba minimum de Baluba baza oyo bazobo, surtout oyo bakala na Poto ebele, parce que na Congo mpe bayebi na bango Félix wana ne président te. Bato baye bayebi na bango, bayebi na bango mpo ni fils Mokoko wana tomboka, parce que amoniki aza président, mais azosala misala na ye te yaki président. Atombokaka omoi, bakangi ye moke moke, batiki mwa alobi na ntongo te ma fils Mokoko wa bamelaka badiamba na ye motu mpe ebeba nango oyo kaka Kabila c'est mon frère, balobisi yango na makasi. Un premier ministre qui a été nommé soi-disant par toi, mais il remercie le président honoraire, hein? L'autorité morale na bango. Je remercie son excellence monsieur le président Joseph Kabila Kabange et je remercie encore son excellence Tshisekedi. Alobi même pas président. Ozo comprendre? Baministre nyonso tout oyo baza na gouvernement wana Ilunga Kamba, bakendeki we bango tunaki nga kati, bakendeki réunion, Kabila avandi bo. Mais dis-moi, qui est le président en Belgique? Ici, on lui a posé une question. Cette question a été bien posée par la presse internationale. Est-ce qu'on vous a, on nous a dit que vous êtes une marionnette de M. Kabila, du président Kabila? Qu'est-ce qu'il a répondu? Je ne suis pas, son, je suis pas sa marionnette, mais je suis son allié. Comment son allié? Vous savez, même nga illettré, nde bofinga bato ba illettré. Nayebi allié elakisi nini. Allié, c'est-à-dire un associé. Comme nous, neti nga na tosala partenariat, Diamant Noir TV, na Congo Mondial, c'est les mec d'ici point TV. Sikoyo toloba to baninga te, tosala mwa partenariat na biso. Yo répondre bato que c'est mon allié. Un allié, ce qui signifie, c'est ton associé. L'associé, donc vous travaillez vous deux. Et yebango e plaire bato ya ka wana te, bamiyibi wana ba FCC bazozela ye faut se justifier na makambo alobaki, oyebi yango. Et puis bayebisa ye dana babérets rouges na ozongola likambo oyo. Donc alobi ke non, non, on s'est organisé de se mettre ensemble et de diriger le pays, nous deux. Oh! Est-ce que pays badirige yango na bato mibale? Mec d'ici, po tokóma na suka ya émission, totuni yo question ya suka. Question na biso ezali: ntango bino barésistant oyo bozobunda, babundeli mboka ya solo, mais pays eza occupé, ndenge bolobaka ke pays na biso ezali occupé, eloko nini bozopropose mpona kobimisa pays wana na kati ya occupation wana? Mama, biso barésistant toyaki langage moko na bataliban wana, toyaki langage moko na bafaux combattant. Oyeba ngo yo ndongo ovandi ape lelo, yo mpo osalaka mosala na Congo, parce que sans kotuna nga baquestion, nabimisaka oyo tuna aza nango ta mosusu mpo koyeba eloko te, moto mosusu mpo akoyeba eloko te. Jojo mpo akoyeba eloko te. Jojo Mayele akoyeba eloko te. Ozokopa Germain Vambi, les comptables parisiens, akoyeba eloko te. Ozo comprendre? Bavie nanga banzombo Faustino, bajuste Diboko, banani banani, bakosikosi maso, monsieur Borel, malgré tozodekone moke, akoyeba eloko te. Mais nayebisi yo, Kanambe wana, ozomona Kanambe, so biso aki pression te. Faut oyeba question tuninga, yoka réponse nango mpo monaka kaka tozalaka na basolution kaka nde makambo tozoloba awa. Tozali awa, suka nango boyeba yango, bakoleka Félix Félix Tshilombo. Bato wana bakoleka ye, ntango bakoleka ye, tokotala bino bataliban. Na bato bozokumisa so bozonga su na combat. Bozonga te. Pas de pardon, moto azongisa bango aza te. Moto akozongisa bozala na position na bino ya kibuzoba na motu wana. Ozo comprendre? Donc nde eza bofoye bango ke ndenge eza wana. Ndongo olobi ta question ngoki mobi na nga ke non proposition na bino voilà mpona kobimisa mboka na kobimisa mboka ezali pression. Quand vous êtes un résistant, vous n'allez pas accepter de n'importe quoi. Vous n'allez pas accepter buzoba ou ba proposition ba mbongo. Yo biso na tozo ba proposition te. Maintenant yo za résistant ba proposition mbongo ndimi. Okomi faible. Yango tomoni ba faible oyo ba, ba, ba faible nyonso ba taliba bakomi faible. Basi mosusu bakoti na kati ya taliban wana eza kindumba, baboma mabala, eh, basala kindumba, bakokende kosala ba impudité na bango na bato ya UDPS, ba, ba mabala ezosalama na ya danger. Ozo comprendre? Nyonso to wana eza faiblicité. Eh? Faible moral, faible esprit. Biso to état d'esprit. To monaka ba babe masombo, to mona ba boketsu wana ba nani. Ozo comprendre? Ba Patrick Fonja, ozo mona ba ba, ba Pichu Shomongo. Ozo comprendre? Omona ba Curtis Minard. Eh? Ozo mona ba combattant ba ba, ba, ba résistant ndenge wana. Eh, c'est-à-dire ozo mona ba, ba Claude Claude Mutima, Baliangando. Eh? Donc c'est-à-dire esprit. Donc biso so totiaka pression awa te nde Kanambe wana anga se présenter sur troisième. D'accord, donc ah, pression na bino yango wana. Biso ta tozosala boyebango, il y aura toujours solution. Une solution ekozalaka parce que biso nde toza boye, tozobunda na bosolo, tozobunda, toza combat na biso eza noble pe juste. Mpo nga nakoloba te lelo lelo Félix Tshisekedi wana bobengaka président soi-disant président nommé, le président nommé ndenge aza wana nde banomaki ye. Yoka nde soki bazwaki ye mpenza, bavotaki ye mpenza démocratiquement, baélire ye mpenza na peuple. Yo nde nga so nakomoloba wana nakomi motema mabe. E wana nakomi motema mabe. Mot de la fin, mec. Mot de la fin. Ba Congolais nyonso place boza, bondima te garçon wana trisonomie wana azali président na bino. Congo botelemela ye. Soki azalaki mpenza président moko nommé par le peuple démocratiquement parlant, nde bonga bomona ke bato tu na Congo wana banga bazala na Congo. Eliyebisanga eloko ni échange. Eloko échange na Congo te. Gratuité scolaire. Gratuité scolaire, un ministre qui est dans votre gouvernement, Willy Makonga, qui sort, il vous dit que non, il faut l'aider ce monsieur-là, il a des problèmes mentaux. Donc, gratuité, ça n'a pas. Olobi ofuta basoda. Awa kaka na ebandeli, ntango akomaki, oh non, c'est moi qui est le président. Toi, tu es le président. Vous, vous allez à l'ambassade, passeport ekiti. Yebisanga bato ba souffrir ba passeport. Est-ce que passeport c'est ekitaki? Passeport ekitaki? Ekita te? Donc boti kokosa peuple congolais, peuple totelema. Totelema. Et puis eloko na nga loba su ya suka, mbala oyo ta tozobengana Tshivube, tokobengana Félix na ba partenaire na ye nyonso to ya ba FCC wana na Kanambe, bango tout combat na biso neti nga combat na nga eza occupation. On va chasser l'occupation. Et moto oyo azotambola na occupant aza receleur. Eya lokwa yo oyibi eloko oyo opesa ngai, tokobengana na ye po receleur. Soki oyibi eloko yo Gisèle, oyibi eloko oyo epesa ngai, bakokanga biso mibale. Ozopesa mbote na mutu moko mpo tosukisa minute na biso ekomi na te. Minute ekomi na suka, mais tika nga mpe nayebisa peuple yango. Nga nango naolinga nanga su makambo te. Au moins oya kotuna nga question, komi presse presse, okende. Peuple faut ayoka yo, peuple. Mec, seli tosala 2 heures du temps d'émission. Balandi ya Diamant Noir balingaka bongo te, donc tobombela bango lobi. Problème eza te. Balandi ya Diamant Noir na Congo mondial. Congo mondial, c'est les mec d'ici point TV na opesa bino. Bosabonner ebele, ba dossiers ebele ya danger. Comprendre? Donc 15 millions tolobela yango. 15 millions tokolobela yango, nalobi kaka mwa moke, mais tokolobela yango. Mais ndenge eza boye, biso tokocontinue koloba. Neti nga nde naza boye, s'il faut rébellion na okende. Eh, soki rébellion na okende. Et puis boyeba yango bien, ndenge eza wana, Nzambe asalisa biso, makili etanga te na mboka wana, makili etanga te, parce que ba FCC wana balobi ils en ont marre, ils en ont marre na zoba boye. Mpo ani bapesaki ye pouvoir? Bapesaki ye pouvoir kuta, bapesaki ye poste, pouvoir eya mpa na bango, parce que le monsieur bapesi ye poste bien, tokanisa yango pouvoir. C'est pas de pouvoir. Pouvoir so bapesi yango, donc faut ozwa ministère ya yo, sénat ya yo, provincial, national ya yo, armée ya yo. Un monsieur qui n'a même pas de l'armée nationale, hein? Avec 543 officiers rwandais qui sont infiltrés dans notre armée. Après, tu nous dis que tu es un président. Tu es malade. Aza président de bana mboka. Pesa mbote. Mbote na opesa na bana mboka. Napesa na bana bana mboka, tokobosana le passé te. Tokufi mingi, il faut baleka na justice bato wana tout. Soko ngo ozala yo président, soko oyaki neti ngo okota na zolo, soko okotaki kuna na zolo, tokobetela mwa maboko mokoti no na zolo, ozondima no bato yango. Merci mec d'ici. Tokomi na suka. Soki okopesa mbote, to okopesa mbote te? Nakopesa mbote na baoyo baza ya solo ya peuple. Napesi mbote na président Martin Fayulu, président élu du peuple. Napesi mbote na Dieta Kabuya. Napesi mbote na baye nyonso tu na Patrick. Napesi mbote na Bienvenu Bambale, hein? Le grand résistant. Napesi mbote na mama Magari Lomama Boketi wa Yambo. Napesi mbote na commandant Eso, ba résistant, mpo biso kotikala so bacombattant, to ba résistant, ozo comprendre? Donc nde Boketi alobaka bokoto, bokoto, bokoto. Nga mpe mikolo nakomi boyoka, boya, boya, boyoka, boya, boya. Mec d'ici alingi aloba boya. Donc voilà, eloko tolobi ke tokotika te jusqu'à la libération totale de notre pays. On est encore toujours occupé. Jeannette Kanambe, elongo lokola nkewa, hein? Boyeba elongi mabe lokola mbwa, mutu lokola Zoe Kabila. Merci. Zoe Kanambe akomi gouverneur na Tanganyika, na mboka na bino. Et puis Kanambe, honorable ya lokuta ya mbafie, azobima ti apesa motion. Toyebi ke toka na quatre langues. Tokomela mai moke. Toyebi ke toka na quatre langues nationales. Ya koya Kinyarwanda ekoma cinquième langue nationale. Ingeta, ingeta, ingeta! Fongola misu. Totiki te. Politicien nyonso ya kolabo, tokozwa a tokobeta. Zakari, tobosani yo te, tobosani te. Mabe bosala, fo bofuta yango. Misike eza te, ekozala pe te libela na libela. Merci. Merci, merci balandi ya Diamant Noir. Wana ezalaki mec d'ici. Faut comprendre car c'est mec d'ici mpenza. Ntango atombokaka mamba mboka, akomaka na kanda mingi. Donc bozala toujours branché nde tolobi Bango bakanisaki na Diamant Noir mpe na Balandi ya Diamant Noir, bokanisa moi je serai ngai naza facile à manipuler te. Ngai nakozala toujours résistant, nazobunda na peuple, na peuple naza na bino. Et puis nabosana likambo mama oyo ya moluba, koyokisa baluba soni te, parce que nga mpe na mwa 50 moluba, naza 50 moluba, naza moluba parce que mama oyo aboti papa na ngai azalaka moluba, comprendre? Mama oyo aboti papa na ngai aza moluba, mwa ndambo ya baluba toza na bafamille na kati. Naboti mpe na baluba, bana na ngai mpe baa baluba, ozo comprendre? Donc naza moluba, naa kasaïen mpe na bacongolais kasaïen, mais naza congolais en général. Yango nazoba baluba nyonso tu te. Ozo Mike Mokebe aza, naza moluba, ozo comprendre? Jacques Nda nde bafuti bafaux maître mosusu yango na Yuri Kalenga, vrai moluba Yuri Kalenga. Donc yo, Merci mec d'ici. Yo Mbala keba. nsima. Diama Gisele Umba, Gisele Umba, kolia na ngai ya diama Gisele Umba, nana trouble yo mon amour. Merci. Gisele Umba, diama.